Bote bandeko balandi ya BRT télévision esengo toninga makasi omotema comment na bino susu ebele liboso ya baitano bino ike mpona kolanda émission na biso Net Aventure. Net Aventure eza moko ya émission oyo tobelaka mingi makambo etali biso baindo yango lelo oyo naza na invité na ngai na ye tokosola mingi likambo oyo etali livre na ye to pe buku na ye oyo abimisi papa Ingulu mbote na ye. Mbote mingi ndeko na sepeli mingi ndengo ya mbinga lelo. Papa Ingulu, lelo tolingi tobeta mingi lisolo ya livre na yo to pe buku na yo. Buku yango pesa ngo kombo Je connais Kimbangu RDC 58 ans de transition 4 régimes. Elakisi nini okoko limbola biso? Ya solo to sengeli koyeba eloko moko. Omoni tozali kati na mokili. Mokili zali composé na ba continent, zali composé na ba peuple, zali pe composé na ba pays. Alors na souci ya kotala ndenge bisika mususu en tant que tout d'abord nazonga nano polo ba malamu parce que tozali ko catégoriser nyonso na to bengi soki to individualiser ngo to kokwea na eloko tozali ko benga humanité. Soki totali humanité tomoni condition humaine. À partir de la condition humaine nde pour ça ki ngai kotala lolenge nini biso batu tozali ko vivre kati na mokili mais tozali ndenge mokote. Bato mususu bazali likolo, ba misusu bazali nase, ba misusu bazali kolela, ba misusu bazali konyokwama. Non, selon normes scientifiques, il faut quand même komba eloko moko boye. Na norme scientifique balobi ki eloko ya sika ezate na mokili. Yo mtoni ko koma buku, malamu nde otanga babuku ya baeba koma liboso na yo na sujet yo lingi ko koma po lobela. De na mona kite prophétie ya Kimbangu Misatu Kimbangu asalaki alobeli pono etali mboka na biso. Lokola naza kolinga koyeba différence oyo ezali entre mboka na biso na mboka mosusu. Malamu na bwa kalisu na kati na prophétie wana. Malamu na bwa kalisu na ba témoignage ya bangunza ya 1954. Malamu na bwa kalisu na bato ebele oyo ba komi pona litina na likambo ya mboka na biso nde na bwa kalisu kuna nde na kende ko bimisa thème oyo uti kotangela biso na lobi Je connais Kimbangu RDC 58 ans de transition 4 régimes politiques. Ce qui totali bien papa Ingulu. Mboka na biso tobutei ko fêter le 30 juin au buti koleka 58e anniversaire. Na 58e anniversaire tobutei ko fêter yo pe opesi Congo ya buku na yo. Je connais Kimbangu 58 indépendance ya Congo. Eza pe kaka inspiration to nini bo expliquer biso ni place wa. Matondo mingi na mokusi tokoloba nini? Esengelo eba eloko moko ya tina. Na kati na Congo tozali na biteni mibale ya bato. Tozali biso ba Congolais. Mais tozali réparti na biteni mibale. Eza na eteni oyo ezali kondima ke tuzwa lipanda. Eza na eteni mosusu oyo timo ya lelo bazali ko se plaindre comme quoi tozwa na no lipanda te. Alors soki totali malamu na ba ebalobi tozwa lipanda, na ba ebalobi tozwa lipanda te, bango nyonso bazali na solo. Pambate moko na mokati na bango aza na explication ekoki kopesa pe o comprendre que oui aza na raison na ye. Ndenge ni yo ko limbola biso. Alors nao pona ko limbola yo na kosenga na kolwa noka ete mundele donc wana sikoyo na kimi mbangu kati na besoin. Tango biso bato ba Congolais. Tozui bonsomi. Na gain ya bonsomi, to ba lokola bénéfice ya bonsomi. Ndenge zoza la consommer. Ezala consommer na ndenge ke bato nyoso basimba yango te. Donc ezali na eteni ya bato. Oyo penza bazali komona na ke ya solo tozwa lipanda, otali pe bongo ina ye bongwani, otali pe makambo na nyo zali ukeli malamu, otali pe bana na ye, mwasi na ye, makambo nyoso kitoko. Mais ba mosusu bazali kaka na lolenge ezalaka na tango ya Belge o tozalaka ba coloniser, mais moi makambo muke changer. Papa te tango tozalaka na Belge, nini ndezalaka koleka. Tango tozalaka na Belge ayaka na système ya ba classe. Akutaka biso tozalaka na système ya ba classe, c'était classe sociale. Belge tango aye installer ba classe sociale. Aye na classe sociale, aye na classe évoluée, aye na classe immatriculée, na classe ya ba barbare. Siko yo ba barbare na classe oyo na uti kotangela yo, nde bazali koloba lelo ke tozali pandati. Papa te barbare azali mutu oyo Belge a considéré ka yete azalaka pe mosika na Belge.
mais évoluer il y a pour ça qui pembeni na belge parce que belge s'occupe qui na ye pour na ko modifier ko poussa payer pembeni na ye ta na mukuso na wo pesa na lokola ndaki ndimbola na motuna oyo pesi par rapport na livre nanga oyo ya liboso na esi bande ko balandi ba ko zo apenda ba détail makasi soki ba komi na buku wana maboko motuna musuto ko tuno papa ingolo ezala bande ko moko oyo balungaka mboka na biso bakendaka conférence moko ya table ronde na Bruxelles à l'époque donc bakendaka kuna bakendaka kosolola masolo ebele so motuna oyo ngai natuna yo po elobi ete ozolobela mingi likambo ya mboka yango s'expliquer na bato ya kala ngape na zungisi yoka na motuna ya bato ya kala na yini oyo bisa biso est-ce que bandeko bakendaki masolo wana ya table ronde est-ce que balongaki to bayebaki te tina ya likambo oyo bakendelaki na table ronde ya solo na oyo etali likambo ya kokende ya bandeko na biso na table ronde eloko esengeli koyeba ete ezalaki question ya kolonga to kolonga te te pamba te elonga ya table ronde ezalaki maemale kaka le 4 janvier 1959 maemale kaka le 4 janvier 1959 nde epesaki biso elonga c'est-à-dire soki 1959 esalema te table ronde edingaki otikala kosalema mpe te alors tango bandeko oyo bakei na table ronde ya solo bayebaki nini baki kosala pamba te selon général Glotzewist ayebisi biso boye alobi la guerre ezali liloko mosusu te soki te confrontation ya volonté mibale alors tomoni na 1959 confrontation ya volonté ya peuple opprimé na volonté ya colon pamba te colonisation ezali eloko mosusu te ezali kaka eloko ezali kolobake baye mais elembo ya colonisation ezali nde système alors système wana ezalaki kombati na volonté ya peuple opprimé le 4 janvier 1959 mais peuple opprimé aza na volonté mais na kati na volonté na ye baza ko définir comportement à tenir te conduite à suivre te tandis que na volonté ya occupant oyo azali colon ba déterminaki conduite à tenir na comportement à tenir na conduite à suivre alors tango basali confrontation oyo aboutissement ya confrontation oyo volonté désordonnée ya ba peuple opprimé et primaki sur volonté ya colon nde kosala ete bakende kosala sikoyo table ronde lokola colon azalaki kovanda na mikili na ye na Belgique il fallait babimisa bato awa bamema bango na Belgique alors condition ya liboso oyo ezalaki ne peut participer na table ronde que muto azali na statut ya évoluer barbare oza na droit ya kopusana te ni koloba ni kosala eloko c'est ainsi que okomona même bandeko na biso ya tango wana ba comprenaki déjà différence ya ba classe wana okomona oyo mundele bengi évoluer bango abengi mundele ndobe c'est-à-dire mundele mais ya loposo mwino alors ba mindele ya loposo mwino iso sikoyo babima na Congo bakende na Belgique bake kosolola masolo nini ya lipanda nani apesi lipanda wana volonté de s'affronter le 4 janvier entre le peuple opprimé na colon alors tango bakomi kuna sikoyo fona minito na mbalo tuna kingai wana il était question na bango ya kokoma na Belgique ko désinstaller système colonial unilatéral parce que eloko ezali kotalisa colonie eza système mais lokola sikoyo volonté moko boye oyo esali nano système na yango te volonté moko boye oyo esali nano système na yango te elongi il fallait sikoyo la première des choses ko désinstaller système colonial unilatéral alors wana tokotaki na possibilité sikoyo mibale si selon belge a proposé ki bango boye ngai na kosenga na bino bozwi kiti na accompagner bino parce que ngai nde belge alobaki bongo ngai nde na komisi bino ba évoluer évoluer azali aspirant moto azali ko aspirer na kokoma mundele alors ngai moto nazali kokoma komema bino po bo aspirer na kokoma mundele na yebi niveau bozali parce que ngai naza ko sala ba pondération pour na bino mais na niveau yo bino bozali bokoki na noter mais lokola événement esalemi que bozwa makambo mena accompagner bino
Mais si on a place wana il fallait si qu'on désinstaller système colonial unilatéral ou bien que ça la mise à jour na yango na ba bémol moko boy na kati na ba dièse moko na kati. Et ça lokola ndenge za la karaté. Ce qui n'a pas été fait. Alors ba évoluer, ba sali nini? Ba évoluer, ba récupérer kaka bokonzi, ba sali mise à jour ya système unilatéral colonial. Bazongi na moi. Tango bazongi na moi de munela ko na bango, liboso ya lipanda ekozala lokola sima ya lipanda. Parce que bo maintenir eloko oyo arme soubassement fond ya colonisation c'est le système. Parce que bino au lieu de désinstaller yango, bo ça l'application mususu, bo ça la installation et après bo ça la mise à jour, bo ça yango te, bo ça nini parce que la mise à jour pe ba gonfler yango bazongi na yango awa. Si bande ko bozo comprendre vraiment que papa Ingulu azapenda moto oyo atondisami na bwanya pazo ya na mituna papa ya makomi soki bozwi buku wana maboko na mende boko comprendre papa Ingulu to saka kana yo moto na musuto ngi to tuna eloko oyo ezali kambele kakala yo ifo limwela biso malabu parce que yo zo beta masolo mingi ya kala ya fumuki mbango ba mindele na tango akala batira ka biso ba mali mibale mali ya liboso ezalaki mbongo ya mibale ezalaki mabele place wana bandeko bazolanda émission Net Aventure okoki kolimbola biso nini pourquoi mali ya mbongo pe pourquoi mali ya mabele kasi soki toteli be bamindele bango bawelaki ya mbongo batikaki ya mabele okoki koexpliquer biso nini place wana na komeka correctifier muke makambo ya mali toyoka yango eloba maka na baye bazalaka na tango wana il se peut que pona kopesa bango ki kwanza bilembo mibale ezalaki wana même bango tango babimaki déjà na consigne ke kuna mali mibale kozala parce que bazalaki na makambo ya bato ya molimo moni kimbango kidi kimbango to moni molimo kidi kimbango to moni puissance parce que en terme ya kimbango za à la fois personne à la fois esprit à la fois aussi une puissance parce que puissance o nzamba dotaki ye nde sali na kimbango abenga kimbango ni tete puissance wana ngi azalaka mutu ordinaire lokola biso nyonso. Alors lokola kimbangu nda zalaki lokola toloba lokola détonateur ya makambo ya le 4 janvier. Kimbangu nde a annoncé ki makambo ya Kimpwanza dès 1921. Kimbangu nde parlaki makambo oyo naza kolobela yo lelo depuis 1921. 1921 nde Kimbangu salaki profession naza kolobela yo a. Parce que prophétie ya Kimbangu nde tindinga na raisonner boy. Alors pour na makambo etali mal, effectivement pas mal etiamaki. Il était question ba se servir na bwanya nzinzi moko boya koya za kotambula akende ko se poser quelque part mais si quand nzinzi ko se poser de mal ya mabele bino pona wana parce que mabele c'est Kimpwanza bino za kumundira ni mabele alors sikoyo bango par mégarde bakende ko koya na male ya mbongo parce que problème za ndenge nini faut ko yebelo komoko conquérant nyonso azalaka modifier na conquête na ye BLGP azalaki modifier la conquête na ye na cadre nini tango a créé classe évoluer classe immatriculée évoluer azali nani évoluer azali oyo azali déjà ko jouir na prérogative nyonso na ba avantage nyonso ya belge immatriculé azali nani immatriculé azali oyo batie kombo na ye na registre public tandis que ba barbare bazalaki nulle part donc ne ba ko écraser ndenge balingi basali nyonso ndenge balingi. Alors ndio komona siko erreur esalemaki na table ronde ya kobo ya ko désinstaller système de souffrance aux anango timoya parce que ce qui système ezalaki désinstaller nini ningaki salima peut to comprendre ndenge nini que système ezalaki désinstaller te parce que Kimbangu alobaki gouvernement ya liboso régime ya liboso après ko kenya mundele et ko sale la mindele voilà c'est l'homme prophétie Kimbangu et c'était normal. Pourquoi normal? Parce que yango na lobi na yo 58 ans ya transition parce que pona Kimbangu nini ndezali ko déterminer fin ya transition et là que zali ko déterminer fin ya transition ezali désinstallation ya système colonial ce qui pour désinstaller système colonial à partir du moment où on a transition ici dès Kimbangu alobaki premier gouvernement ya transition et ko sale la mindele parce que yo barbare na ko peso bokonzi en principe c'est ngele kaka ba évoluer de bazwa pouvoir parce que ba évoluer ce qui tango bazwa ki pouvoir il fallait que ba évoluer ba travailler système mosusu ba okambela mboka na peuple affranchi tango ba sali système wana bango ba ko installer yango te
moto akoya siko na régime ya mibale oyo ekosalela mundele te nde koya siko ko télécharger système ya sikoyo bango bangali basala pe kosala mise à jour nango pe to décoller. On a régime et deuxième régime. Deuxième régime. Mais le la deuxième régime peut tango yokoya. Il s'est la mise à jour. Troisième régime est mise à jour. Quatrième régime même les lots mise à jour. C'est ainsi que Tolobi RDC 58 ans de transition, 4 régimes politiques. Point. Parce que bango ils sont na mise même oyo akoya na élection toza koya nango awa osaka mise à jour akosala mise à jour mais soki aza ya kimbangu akomanda sikoyo makambo ya koluka sikoyo voies et moyens akosala logiciel ya sika oyo ko intégrer ba valeur na biso na kati na logiciel wana soki ya sali oyo akoya sima ya oyo 5e nde akoya sikoyo ko installer pe kosala mise à jour na 6e président na tango wana nde un jour nouveau ekomona na Congo. Tant que des installations que ça les maté, tant que c'est Kimbangu qui dit ça. Ngana sali ka compréhension nanga par rapport na oyo ngana tangi parce que c'est ça la science. Ngana ko sala livre te ke na uti na lola na tangi yawa na sali ko entendement nanga par rapport na mo na tangi. Parce que Kimbangu aza mutu moko azalaki lelo lobi libela na libela. Aza komona yakuna ya lelo na ya kala. Ayebaki nyonso wana. Papa Ingulu toka bwana yo poto komi na suka émission na biso motu no to ko tuno ya suka par rapport ya mise en jour ka réseau kendio motu na tuza motu na moko un peu très délicate parce que il dérangera toutefois il y a des fois biso moko bana yanda kutumi benga bongo motu no ezali pona nini biso mo ba kolomboka bakolo mabele o fumu kimbango atikela biso mabele na biso to bonga kati bozo réussir tozo sido biso moko bakolo mabele mais tozo réussir te ya loko na kati elanga tozo lona mais biso tozo lia et bozo lia na biso te okoki expliquer biso nini loko la. Merci beaucoup na motuna na yoza malamu na lobe yango mingi pe na kati ya buku oyo réponse ezali ndenge nini na lobi na yo base fond ya colonisation ezali système système ezali kolakisa ki bato baza coloniser système ya colonisation ezalaki plagiat teni bato bakanisaka ya système ezalaki kosalema na Belgique ezalaka système moko créé uniquement pour la colonisation batayaki yango sur mesure pour la colonisation. Alors na système wana ezalaka ko intégrer bonheur ya coloniser te. Ah bon? Vous comprenez? Alors à partir du moment où on a eu sioki basalaki des installations ya système wana te, c'est-à-dire vous allez comme la pérennisation ya même système. Mais le coup la système wana ezalaka ko tenir compte na barbarité, côte part ya barbarité, peuple ya koki ko se retrouver jamais. C'est ainsi que okomona liloyo Sénégalais ko kouta na Sénégal aye kotika mama papa wa 6 mois après à se retrouver. Libanais ko kouta na Liban aye na kilote aye na elo côté 4 mois après à se retrouver. Belge akoya, Italien akoya, Chinois akoya, Indien akoya, Pakistanais baza ko se retrouver pour nani parce que système yo tozali ko salela ezali ko favoriser étranger. Et ça les qui pour na étranger. Mais ezali ko défavoriser mukolomboka. C'était ça la colonisation. Pe loko wana ko perdire ti mokologiser akoya so ki ba désinstaller système T. Donc ils se retrouver té. Pour système colonial, ils ont qu'à tenir contre la batomi balé. Ils ont qu'à tenir contre na yemoko étranger. Mais le col est étranger, ils ont qui modifier la conquête na yé, aye ko benda skoyo ba évoluer. Système de comme peut se retrouver na ba évoluer. Mais les loyo ba évoluer de ba remplacer mundele. Évoluer nous ça bien. OK. Même les loyo qui ba zuyo. Ba peut se ka fonction ma. Na komi l'objet vient changer. Na komi évoluer na besoin. Système wana ya colonisation. Ezala qui ko privilégier bango. Donc muta ko ko zwango. Non, si qu'on le comprendre bien. Ba wa za ko sala pele lo, ba za ko créer pe évoluer na bango. Oui. Ba za ko créer ba évoluer na bango. Ndana to za comprendre. Wana na suite logique ya makambo eza nkati ya livre. Ba za ko créer ba évoluer na bango. Na ba domaine nyonso. Mais ba barbare, to tika ka ba barbare. Barbare azaka na ba devoir, azaka na droit.
C'est ainsi que yo barbare okoki ko se retrouver te kotira ka kote kabambika na yo bajim na yo nango soki wapi banini okokende pa ite mais Sénégalais en tant qu'étranger soki aye akose retrouver Mali en tant qu'étranger soki aye parce que système wana ezali ko privilégier bango eza ko avantager bon parce que ezali conçu pour na wana nde balobaka kaka dans une structure où le système eza mabe bato nyonso aza ko évoluer na structure wana baza futi parce que système les alaka ko irriguer structure mais ce qui système quand les ali mabe c'est de la foutaise. Merci Bandeko Balandi, vous comprendre que Papa Ingulu vraiment azalaki à la base ayanoni presque na mituna na biso oyo to tunier Bandeko bokozwa livre na maboko Papa Ingulu to kabwana yo lobana yo ya suka et pas ya bana imboka o bazo tala ko ikolisa bamani. Oui, lilobana nga ya suka ezala koloba boye ya solo kati na mokilisi katozali azar ezalaka te. Na biso bato sala ba recherche so okoti na ba manuscrit ancien arabe okota ki kombo ya nzambe ezalaki azar. Soki yo lobi azar c'est-à-dire déjà otangi nzambe sans koyeba. Alors oyo esalemi lelo tozali na ère de verso. Na ère de verso ezali ère ya vérité. Ipa yo pelo ko nyonso ebomba maki ezali ko bimali kolo. Maoyo wana ezali koloba ezali ya sikate et ebani. Mais peut-être entendement de diverger biso na bato mosusu. Pe kamo orgueil moko boye biso ba yindo tozalaka na yango. Baoyo mingi balekaka o bazali loba mindele ndombe jamais okotikala yo bakotikala kolobela yo maoyo ngana lobi. En tout cas na sepeli mingi ndenge osili ko yambanga na banza oyo tolobia ezali kaka mwa muke pa batena kati na livre wana ba témoignage pe ebele ezali ya bangunza oyo ya 1954 balobeli so malekaki kuna na kati tozali pe na ba explication mosusu ya makambo ya Papa Kimbangu kuna na kati tozali pe na ba citation mosusu ebele ya bato baloba pona tina na Congo peut-être lokola mokonzi ya Roscro atango ya kiawa alobaki na malamu ke RDC ezali paradis terrestre bato bakanisa peut-être ezali ba éloge bakanisa ki peut-être ezali kaka ko fabriquer non bazali komona makambo ndenge ezali mais eloko ezali ko bloquer biso kaka za système mais système wana siko za ko bloquer biso pona nini parce que bakonzi na biso basa ko se retrouver na kati omoni mutu a raisonnaka mingi soki azali dans le manque parce que manque etindaka mutu na réflexion pona koluka solution mais lokola siko bango baza na kati na manque ete à travers ya système bazali ko se retrouver po basonger pona biso ba peuple ezali mwa pasi ozomona par exemple lelo yo za na courant tenga na za na courant pour na songer pour na mutu za na molili c'est un peu compliqué parce que nga nazali déjà na besoin na za na kati eloko wana donc eloko ezali ko sala biso pasi ezali eloko wana tozali na kolika ete peut-être mokolo mosusu bato ya bonne volonté lokola Kimbangu alobaki bakoya bako désinstaller système wana bako sala application ya sika bako sala mise à jour nango to se retrouver lokola bato nyonso to kolungwa kozala ba barbare to koma pe biso nyonso peut-être minere ndombe ce qui ndenge nini to kokana biso nyonso à partir de tozana nango lelo ekosila. Merci Bandeko Balandi, je crois boyoki lo bayasuka ya Papa Ingulu donc oyo nyonso to azali na posa ko zwa livre ya Papa Ingulu akoyi ko benga na ba numéro oyo eza na téléphone oyo eza affiché na ba ya télévision na bino boko benga wana nde to kopesa bino ba explication place ni bokoyi ko ya ko zwa livre. Merci Bandeko Net Aventure et Sili Net Aventure moko émission na bino Net Aventure tozo mona bato belé bazo réussir vie na sima aventure donc Net Aventure ko mape président de la République Net Aventure ko mape premier ministre Net Aventure ko ipe okamusa mokili. Merci Papa Ingulu na ko répondre na invitation na biso. Merci. Motuna ya suka o ezali keno o ko répondre ngo ni to ko sala poto récit. Moi les amis motuna o Papa Ingulu a ko répondre bino na émission auto ko sala sika butika